Congo Mobimba TV officiel de Makambo. Soki ana mabedi raconte, toyaka kosola likambo eza o ezali eza fondé te. Moto aye na lisolo na ye aye kopesa biso to bengi azali mususu membre famille aza camarade mususu ya likambo ya ye moko abengi biso tanya tala likambo tala boye abengi biso to sola likambo. Et ça n'a vraiment pas si comment on a les solos membres so et puis tout le monde to pesi biso mais le comme menace ba internet na ba linga Neymar l'obière to fandi boy to moni ba comme menacer site ba menacer ki Congo ba makasi et pas ya bandeko o bazana na Suisse bandeko o bazana na Suisse ba be lola nzambe ya basakoli Congo ba beze sécuriser. Moi, à côté que bon, c'est ça qui a attention mettre les solos dans la pote. Je suis ici. Ça n'a rien mettre les solos, on met ma belle raconte. J'ai beaucoup de messages, j'ai des voices. Oh, ma belle chaque jour. Après ça, ma solo la bango. Chaque jour, après ça, ma cambouna bango. Chaque jour, si depuis France, notre sœur a des soucis pour moi. Aza kukufa bazo abenga Itania comment on va mettre ma solo ba kufa non na ba de solo nyonso o ba benga ba pesa na lisolo tako ra kiki ya na biso de kona biso ya mosi a ouvert na poto asali 25 ans na poto aya na ekite esala ki ya oso no lopangu na ye ko so basombi lopangu ko ba vandi mamu bandi ko yebisa ye andi ko solo la mwana aya no yebo foza la boy comme il peut savoir monter que au plus maka mi famille na biso bolibeza na ngofo mama kasite boye na boye pesika mama pesi déjà ba près suka et bisi ya bando ye to que no to tala tata moi si azobela et bisi ah OK tale avana zonga photo no que de kotala bango nyonso na tikela moko loko na yakina mo so na tikela 3 jours avana zonga photo no que ça fait 25 ans que na photo no ni boye ni biso. Et puis c'est bien, moi aussi, il y a un bloc belete, il y a un bino, la libota, il y a un bloc belete, mais on peut savoir moi l'essentiel, attends-moi rouge à lèvres, attends-moi les poutas, tout ça là. Et si les abîmes ce bloc, on appelle si patata, moi si les maïkis, ça tout, on appelle si mon on appelle si blouse, on appelle si les poutas, on appelle si moi rouge pour maquillage. Akabel maman $100, bon, et ça te l'a partagé. Merci Minzela, ça peut être $100, mais maman n'a pas mingi et puis ça m'a dit non as une numéro bengi bon son nga kasinga yo na la muki bo sili kaka bona la ki fa boko tata na chambre na ngaka mama na yo azo bo mengo nyoso ayeli yo azo yango to royal lisusu tezo azo yo alamba yo alia yo sana yo nyoso mais un jour bo luka ka so batata mo siko homo banga ba comme agité ba luka ko ya motema et comment mata passe comment matin na motema passe comment matin na motema vers 4h du matin agangi kaka oh na kufi bobo minga mama balobi Congo Mobimba TV officiel Congo Mobimba TV officiel balobi to boka monter côté to kena mbonda to ye Congo Mobimba TV officiel avec votre line Neymar de la presse congolaise numéro 10 Tania Mabeli balobi awa nde likambo yango ezali awa nde makambo yango ezali awa nde likambo yango ne balobi awa nyonso ezali biso awa tozosala mosala na Congo Mobimba TV officiel balobi awa toza na politique awa toza na cinéma awa toza na nyonso balobi boya bosabone massivement abonnez-vous massivement ah ma belle. Et voilà, merci beaucoup. Na balandinia so balandaka biso, balandinia so ba message ko za na biso, balandinia so ba sepelaka na mabedi raconte, lelo toye lisusu liboso na bino, na bandako na bino, na ba poste téléviseur, na ordinateur, na ba téléphone, to za wana to kota na bandako na bino sans audience, to kota na bandako na bino sans plaignant. Toyaka liboso na bandako na bino botalaka biso tokotaka yango tosengaka vraiment merci na bino nyonso obozalaka branché scotché na Congo Mobimba TV officiel yango balobi na Congo Mobimba mosala moko esukolaka elongi te tozala bomoko tosangana po tosala force
ya Congo Bimba TV. Donc lisanga wana yango esalaka ke bamoneso etambola kitoko bamoneso ezala bien. Merci nayo Nelo Nordi était là derrière la caméra. On a un peu malade mais le santé ils ont dit bien. Merci. On a dit que la Rabiso Bilili bien. On a dit que la Rabiso Bilili ezala bien. Na mabeni raconte le tout ça na sujet ya makasi. Avant na banda na pesi merci mingi na Nzambe oyo apesa nga pema. Merci mingi na Nzambe le Dieu créateur. Mon pesi na kimia, mon pesi na sengo. Na ekobeta moi c'était mon kaka na likambo esalama ki lobby hier. Soki ana mabedi raconte toyaka kosola likambo eza o ezali eza fondé te. Moto aye na lisolo na ye aye kopesa biso to bengi azani mususu membre famille aza camarade mususu yayi likambo ya ye moko abengi biso tanya tala likambo yo tala boy abengi biso to solo na likambo ngo et ça là vraiment pas si comment on a les solo mo boy so ebi mutu na makoloto pesi biso lelo comme ba menace ba internet na nga balinga Neymar hier to fandi boy to moni ba comme menacer site ba menacer ki Congo mo makasi et pas ya bandeko o bazara na Suisse bandeko o bazara na Suisse ba menacer Congo mobimba. Même ça rabino Congo mobimba eza sécurisé na Nzambe le créateur de l'humanité. Congo mobimba eza sécurisé na Nzambe ya lola Nzambe ya basakoli. Congo mobimba eza sécurisé. Boy akate ke boluka bo menacer ça qui ah to beta lisolo ngazara na poto je suis ici. Ça non yo beta lisolo to beta mabe di raconte j'ai beaucoup de messages, j'ai des voices oh ba to babenga chaque jour. Bapesa nga masolo na bango chaque jour bapesa nga makambu na bango chaque jour et ça que bovandi babeti lisolo nga za na suscité je vous informe n'avant na suscité oh bovandi bosali complot mo boyeke bo pirater site nanga bo menacer site et ko simba te po na biso bana oyo to kufela baboti to zwaka $10 $5 1000 francs to na rotika nakati etonga tozora kiti to memi nakati etonga on Nzambe wana jamais etika ngai kana musala nga na banyango na 1 na banyango na 0 plutôt 0 1 lelo na comme na 3000 et quelques abonnés na nga yo mutu mo bovandi bosali lisanga po bovandaka na poto bovandaka na Suisse na vandaka na poto te soki o nyosa kobenga Neymar o nyosa kobenga na mabede raconte après cette histoire est à la vraie. On a des détails ni on se peut entendre to tanga na mboka to tanga na so possible so comme mobile to tanga so possible so comme ni so to tanga. Merci notre Simbelenga Pro, merci vraiment notre Simbelenga Pro. Coup de chapeau, merci Nani sur ça la rapport de Neymar, côté ma Glody Diasuka, merci vraiment notre Simbelenga. Merci encore. La personne au cas merci. Boyeki bo ça la bonne menacer site mais Nzambe ya Neymar, Nzambe ya pasteur na ngai miracle. Ati karaté les dieux tout puissants. Merci. Le to ena lisolo est important, lisolo ya makasi, lisolo pe ya mawa. Est-ce que ko sali sabatu na mokili eza péché? Est-ce que ko boya ko sali seza mabe? Est-ce que ko sali seza mabe? To za na lisolo moko batinda biso e uti depuis France. Notre sœur aza sous na bomoité. Aza ya kokufa. Ba biso ba bengi nga Itania. Comment ka beta masolo bat bakufa non? Na beta lisolo nyonso o ba bengi nga ba pesa nga lisolo. Non betango. Eza ka teke bino ne botala biso na Libana même awa batala biso Congo Brazza, Gabon, Côte d'Ivoire. Batala biso mutu nyonso aza obligé aza na permission après sa biso lisolo na e o esali pasi o amoni que to édifier bana na Nzambe to sala ngo. Lisolo na biso lelo mabedi raconte ezali ndeko na biso azara na mikili ya poto azara précisément en France auti kotika biso alobi na biso famille na ebengaki ngai depuis dimanche pepe sanga lisolo oyo ah mama Tania ndeko na ngai ayaki kin ya na biso ndeko na biso ya mwasi aumeli na poto asali 25 ans na poto ayaka na ye kini te esalaki ayo somba lopangu na ye kosomba sombi lopangu il fallait aya na kin atindi mbongo basombi lopangu il fallait aya na kin pa yo mona lopangu o basombeli a otala pe famille a otala pe mwana moko atika na kin akoli akomi na 5e des humanités apusani vraiment mwana moko
aye abifo yakin mobile ne pe mobile aboya kinano na début mobile azaki contenté yakin zela nano to ça na ba prière Nzambe a exaucé biso pour mobile azam tama bondeli Nzambe a exaucé biso après yakin pour ça bin non ya kaka na ya kaka talaka lopango to sombi fana ya kotala ngo ebi ke batuna kin bata confiance vraiment mingi bazalaka te talaka lopango mbongo ebele bimi wana fana otala lopango basombi place nini basombi po na bandeni na umela te na osaka au moins 3 semaines et puis je rentre nde basola na mobile na poto ya Pekin abengi mama na mama bongiselanga déjà esika aisa no mama ne mama bongiselanga ilukelanga flat o na kovanda mama ebisi ete mwana ngai yaka baza ba Congo alobi yaka na chambre ezali ya kovanda na ndako awa na chambre awa bien mama bache pe couleur na lopangu quand les ala somta uta pota zoya bache couleur na lopangu bache peinture na kata chambre ba bongisi ndako ba bongisi chambre na ye bache télé tout ça là aya rakine te aye Pekin mais mbali na ye ne ba pesinga li solo ha mbali na azaki vraiment na sengo wana te mosna ya azana bana 4 kuna azana mona na ye moko abota avant kende poto azaki vraiment na sengo wana te ke ya koyakine mais bon azaki na chote a mona famille na ye mona maman na ye mona bandeko na ye ça fait longtemps 25 ans c'est beaucoup donc si na yo yakine akomi Pekin ba yo zoye tinda kuna bango bakomi nda kuna bango pe bavandi bayambani et tout ça là konko bavandi maman bandi ko yebisa ye andi ko sola mwana ayando yeboye foza la boye comme pesa vraiment te ke obimaka yo yebi famille na biso bolingo eza nango vraiment makasi te boye na boye apesika maman pesi déjà ba briefing ke no yeboye tala boye de commencer par ayoki maman na ye bon ibe na motema ne pas akini pe na confiance vraiment te ke bana kotala noko tantine maman leki tata moi aussi ayeki asala makambo na ye discrètement asala nzela azonga na ye esalaki avandi premier jour deuxième jour troisième jour na ye ayebisi baleki na ye bakende kotala ndako asombaki bakomi mpe kuna batali mpe ndako asombaki bavandi kovanda bavandi na ndako wana atali mpe amoni ndako ezalaki na ngiringiri atali ndako amoni mpe esika basombelaki lopango eza bien eza kitoko esili azongi na ye mpe 4e jour 5e jour leki na ye ya suka ayebisi yebi ayaya bando ye tokende otala tata mwasi azobela ayebisi yebi nakoke etali avant nazonga poto nakokende kotala bango nyonso natikela moko na moko eloko nayeki nango so natika na 3 jours avant nazonga poto nakokende kotala c'est bon avant na ye mpe ayesa bango non boloba vraiment te na bato ke na yekin tout ça là boloba te ke na yekin botika nano esala mpe ke kaka nde ezalaka les ondi famille oyo abetaka lisolo boyebi te kingani ya ye boyebi te kingani ya ye ça fait une semaine kaka nde batata mwasi bazalaka ça fait une semaine babimela ye presque na lopango mpa mama na ye babimeli ye bakomi kuna bavandi yo ye nde nini oye vraiment boye oyo beteli biso lisolo te takotala biso te ya na biso kuta zobela tout ça là habité tata mwasi talaka na komaki ça fait 3 jours abomine kaka ça fait 3 jours déjà na komaki bona pesi mo ba détail biso toyeba ke déjà komi ça fait une semaine déjà mais yo biso okomi kin ça fait 3 jours bon eloko nini oyeli biso eloko nini omemeli biso ça fait 25 ans okenda poto kaka nde batata mwasi bazalaka ça fait 25 ans okenda poto eloko nini oyeli biso ayebisi yebi tata mwasi naye na biloko ebele te naye kaka natala bino natala libota nayeki na biloko ebele te mais naopesa bino mwa l'essentiel ata mwa rouge à lèvre ata mwa liputa tout ça là esili abimisi mpe biloko apesi batata mwasi nde bayeki misato apesi bango oyo apesi ye blouse oyo apesi ye liputa oyo apesi ye mwa rouge mwa maquillage akabeli bango $100 bango misato bapartage basimi nzela mpe biso pesi biso kaka $100 mais mama na ozwa mingi eleki kaka na ndenge ya délire basokoli bameli balie akei avandi mama na ye akomi kolota bandoto ya mabe mama na komolota lokwa bandoto ya menace akomolota bandoto mwa boye mwana azokende on dirait azozinda na libulu mama pe aye koyebisa mona na bi yaya faut sambela tala famille papa na yo nde ezalaka il faut beaucoup prier na loti yo mo de jour na loti yo malamu te
avant kende to luka basali na nzambe ya pe aisaka mama na sisa mama za na ngoto luka to sambela ngada na sambela kama mobali nga il prie beaucoup na sisa mama za na ngonano na sisa mama mikanda tout ça là après to sambela na za nano natika na une semaine et demie to prier maman bina vraiment na malamu te ya zaki vraiment azoki on vraiment en considération te ah maman basali ni bazaka batata mwasi eza na oka malobi te maloba mosusu komona ka balobi bo bazo ba déjà ke nga na zui nazo so ebele bango bazui moke omonte ke kota montima moko nga na yebi fama papa na onde ezalaka lekika wana baseki esili mama ba lekika na mabondela sameli nzambe protéger bana na ngai batela bango esili wana bavandi kovanda bavandi pa bavandaka ndeko na bango atika na une semaine pa azonga poto azonga France a rejoindre mobali na ye pe na libanda kuna azolotela mwasi ne su malamu te azolota mwasi ne amo côté mo bazolanda ye azokokima te bandoto wana ezaka vraiment soko zolota bandoto wana il faut solo mosala nzambe ozolota bandoto mo ozokima mbangu ozokokima mbangu te bazokanga yo ozolota ndoto oza na kati ya libulu ozolota ndoto bakati yo suki ozolota mwasi bayibi yo soutien mobali bayibi yo sous-vêtement na yo no babiloko wana nyonso so ozolota yango a mettre fo ozolota place ofandaka kala ozozonga wana il faut beaucoup prier il faut luka vraiment de délivrance oluka basali na nzambe ya chaque fois bakoma kolotele yango je ne sais pas comment on bien. Ah, maman, on l'a bien. Ah, maman, on santé dans les abois. Bah, on a pasteur, on a assemblée. Et puis, si on tient une semaine, mais na lingité au coq une semaine, on a qu'une, il faut zonga. Ça là, on zonga avant une semaine. Parce que le pasteur a sali, bah sali prière, bah sokoli, bah maya moto, bah tiens, bah munga, bah prier ici la zongi. Il y a peu pour ayo kata discernement que son homme repose en paix ayo katande ba solo la kinaye ba yo katap mongo wa pasteur bande ko ngai elom se nyo se le ko négligé te okukuta na mosala na nzambe na nzela kande to le ka ebisio abi ma sœur nzamba lo bana bo pona yo zala boy ato zongo nyo sa considération ata mo ndambu ozonga en considération nzamba opambola et le cas avandi azoba ah maman ngafona sisaka une semaine pona zongo pona za mambo sala kutu ezoko te na kata sou voyage tout ça là maman nabi ah bon akoyo za na besoin ya ovanda aussi ça bani no mais pasteur da sola na yo moko yebi ndenge nini ozomona avandi batata mwasi na ye baoya baye na tongo makasa lalaki baye bakoti bavandi to luka mwana biso za makambo sola na ye mama yise mango ah alali boza soka la moki to sola ah yo ndeni so biso panda mwana biso ayeso ki to benga aya kote ayo kotala biso bande ko na baza pe na besoin na ye yo zo bomba mwana soki oyo otala mwana olingi te okomelo okanga to saka na yo boete to fandi na oza mwasi to balaka ata ya zalaka te akufa mais yo ndenge nini excuse to otala mwana biso okomika ba genre mo boye tout ça là baye balobi o balinga balomba basimbi nzela bakei mama balobi bon bino boko silika likamba ngo eza nini mwana na bino moko boko silika nini mwana lali na isi bozela tozana no 8h bozela ta 10h boko sola bo siliki nini atika moi ba change de parole wana ça maki ba tante na ba siminzela bakei ye pa la muki na tonga la muki vraiment makasité ah muki makasité nzoto ka kolemba ah maman nini ayebeteli epeli solo non batata mosino ba yaki wa talaboy ah bo ba yaki ba siliki po nini pesa ngani meona bango azu numéro bengi ah bozonga kasi ngayo na lamuki bo silika ka pona la ki fa boko tata na chambre na ngaka mama na yo aso bomengo nyoso ayeli yo azwa yango to royal isusu tezo azwa yo alamba yo lia yo sala yo nyoso mais un jour boko lukaka biso batata mwasi abondeli bango mais ba boya katiki na ba kene sope ba okene akomo yo kanzoto bien te atika na 4 jours pas zonga akomo kanzoto ba pasi so kala muki bien te kolemba le quoi ba betie tout ça là ayo vanda abimaki na bandeko na ye kozonga ba ozonga abeti mo libaku ayo ki passe na likolo na cheville na ye ayo ki passe ah maman na yo passe na cheville maman abisi non la tia la lukeloko na simba yo bandeko na mbala mama te ba simba ka cheville te bavandi likolo ah mama bizela to cha huile d'olive to prier ba prier pour na likolo bavandi ba komo so likolo ezo gonfler mama pe pose na discernement ya nzamba so mama nyoso ba prier pour na bana bango nzamba so mama nyoso o ba veya kasi o bana bango
Maman pas appelle à discernement que likolo ezovimba boye. Ah, maman likolo ezovimba passe yango. Ah, likolo ezovimba, likolo evimbi. Likolo ezovimba. Et ça li keba ke luka ba docteur, ba tala likolo ngo eza nini, il faut ba opérer. Il faut ba opérer likolo boye bi jamais. Soki ko ba opérer nga nazonga poto. Nazonga poto ba osala nga kuna mobile nanga, ata muta priya makasi, aolinga te basi manga lokolo abeng mobile na bino. Na butu wana kaka alali douleur et comme matin na motema passe maman na oyo ka passe maman passe ndako mobimba esalekte bakomi kobanga po baza tana discernement ke to sambela nanu na passe yo ba on se bakomi agiter bakomi banga baluka taka yana bango liboso auti poto ça fait 25 ans bakomi banga bakomi agiter baluka oyo ya motema et comme mata passe comme matin na motema passe comme matin na motema vers 4h du matin agangi kaka oh na kufi bobo mingai koganga gangi maman pa mama gangi nini si mama lo babongo ya azaki sauté azali sauté aza ya kokufa mama gangi aluki asambela benga ba pasteur mama katibila mbaba bominga imona na ngai na koloba nini akufi donc atikali le mois na ba 2 jours avant son poto akufi na minute yo ebembe na ye eza na morgue ebembe na ye eza na morgue ça fait trop mal et on a manqué photos en discernement siko bazoye bate mobali na ye azoye bate il est perdu mobali na azoye bate et loko mobali aboué ki même ayakin ando komona déjà malamu te on dirait basi biso basi mo mutu makasi te na sala kaka na kende atiki lopangu na ye aotiko somba na ngiri atiki bana na ye 5 atiki bandeko na atiki mama na ye tozoye bate nyoso wana nini échange de paroles ya famille ya tata na ta famille ya tata na mama ou bien kozanga discernement yango memi ndeko na biso na lilita nzambe po apesaka zume soki likambo ezoyela yo soki omoni likambo ozolota ngo ezoya foto luka kokima ngo toluka basali na nzambe tosambela ezaka important na minute oyo famille eza ya kokabwana na minute oyo chaque jour ekomi bitumba chaque jour ebembe eza na morgue chaque jour ekomi eza na morgue cinquantenaire chaque jour ekomi bitumba ekomi koswana n'habite so na cinquantenaire tout bien ils na ngalima chaque jour et comme iko swana et comme bitumba ba benga nga même to kende kuna na kende na zwa mama mais nazo la signal na bango nazo mama yemoko a expliquer na micro ya Congo mobimba ndenge li solo ezali nde na beteli bino mama pa ko expliquer ya ona mokito za discernement tala mama tiki bana na ye 5 bana na ye 4 na moko za na kisasa to ebite soka yaki pe ko zoyer wana yebi kaka famille donc esali pasi ba échange de paroles nous tous ezalaka ba tata mosi ba mama le qu'il faut toujours éviter ça pour to yebi lobité yango ko tsanzambe kaka liboso na makambo nyonso merci na batneso batali biso merci na batneso ba ko komela biso pour na sujet na biso merci na batneso ba benga biso polymar merci na batneso ba komara polymar na linga bino mingi merci pour na lelo to suki awa on se retrouve à la prochaine bye. Congo Mobimba TV officiel de Makambo